Amen. Est-ce que ozali? Yo ozali? Parce que likambango etali kaka yo. Kolobate mbule beti ba misusu bayete mutaza concerné eza yo. Nzambe atindaka mbula mpona kosala sélection. Po mapamboli ezalaka mpona bato nyonso te. Kosikola ezalaka mpona moto nyonso te. Lelo eza jour na yo, c'est pourquoi ozali awa. Amen. Betela Nzambe wana poni yo maboko. Nzambe azaka bien. Atalaka posa motema ya moko na moko po ya kokisaka yango. Tozokoba na croisade na biso. Semaine oyo tozolobela na tina na ba malédiction to pe bilakelo mabe. Mukola yambo batalisaki biso na tina na ba da définition pe ba cause oyo memaka mababe to bilakelo mabe. Lobi batalisaki biso na tina na bilembo. Elelo tolingi komona lolenge nini ya kobima na kati na bilakelo mabe. Na sengi otelema siko ozali totanga nanu maloba na Nzambe na mukanda ya Galates chapitre 3 verset 13 à 14. Galates 3 13 à 14, Bible lobi na biso boy. Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous, car il est écrit, maudit est quiconque est pendu au bois, afin que la bénédiction d'Abraham eût pour les païens son accomplissement en Jésus-Christ, et que nous ressuscitions par la foi l'Esprit qui avait été promis. Parole du Seigneur. Merci nkolo oyo bengi biso na kati na esika po ozali na likambo ya kitoko pe ya motuya ya kosala na bomoi pe na mabota na biso. Pambola moma oyo ezala moma ya esengo, ezala moma ya kosikolama, ezala moma ya kimia mpona moko na moko. Liloba na yo ezwa esika pe liloba na yo esikola biso na minyololo nyonso ya bilakelo mabe na kombo na Kristo tobondeli bongo. Amen. Tokoki kofanda. Tolobi thème na biso, sous-thème na biso ya lelo ezali comment être libéré de la malédiction. Lolenge nini kobima na se na bilakelo mabe. Na mikolo oyo euti koleka kobanda poso ebandi batalisi biso nini yango bilakelo mabe. Balobi na biso ete bilakelo mabe ezali influence moko ya mabe oyo ezali komema likolo ya moto to li groupe ya bato makambo oyo ya mabe oyo ezosala ke emema kolela bokauki instabilité pe nyonso moto akosala malgré ba effort, malgré ba compétence, malgré nyonso ya koyi kosala bolamu ekomona na te eza kaka pasi na pasi kolela na kolela. Soki emonani na lolenge ya bobola nyonso kosala ekomzala kaka bokauki ekomemela yo bozwi te. Soki ye na ndenge ya maladie ekozala inexpliqué, maladie incurable, maladie à répétition oyo ekomema toujours ba frustration na lolenge moko oyo moyen moto a s'expliquer yango te. Malédiction eza lokola force moko ya mabedo loboko moko ya molili ezali kosala na kati na bombo ya moto to na libota oyo ezali kopekisa bolamu nyonso mapamboli nyonso oyo Nzambe aloba na nzela na liloba na ye po ebimisa na kati ya libota to na moto wana maloba wana ekomi kosala le contraire ezali kosala oyo ekolelisa oyo ekomema mabe. Donc bilakelo mabe eza eloko moko oyo moto akoki kosepela na yango soki mokete. Bilakelo mabe ezali vraiment mabe ndeka bazoba balakeli mabe donc eza pera mabe makasi parce que emonisaka moto pasi estilisaka moto esengo ya kobika. Balakisaki biso ba symptôme ndenge ni ya koyeba ete bilakelo mabe
ezali kosala na kati na yo to na kati na libota na yo. Alors par rapport na oyo etali sous thème na biso sous la malédiction, avant na loba lolenge nini tokosala poto bima, nalingi na regrouper ba vérité nyonso wana na 7 vérités sur la malédiction. Et là, liboso esengeli toyeba na tina na oyo etali bilakelo mabe ezali ete toute malédiction a une cause. Ndenge Proverbe 26 verset 2 ezali kolobela biso ete malédiction sans cause ezali na effet mon côté. Avant malédiction esala, il faut ezana likambo oyo eza kopesa yango nzela po esala. Tokoki pe koloba ete okoki kolakela moto mabe à la légèreté. Il faut cause moko ezala oyo ekobenda malédiction wana po esala. Na Psaume 109 verset 17 à 19 kuna bazoloba ete yo oyo lingaka kaka kolokela mabe, yo oyo oboya na yo koloba makambo mapamboli, malédiction ekolata yo ekokangama na yo lokola elamba, lokola kazak sur mesure. C'est pour dire que eza malamu te kolakela kabato mabe. Surtout ceux qui cause ezate yeba ke oza na risque oyo yozo lakela mabe wana ezonge pa na yo, parce que eloko oyo koyamba yango na zoto ya moto oyo zali kotinda ekozwa effet ekozala te. Donc malédiction po esala, il faut être yo oyo za kolakela mabe ozala na droit légal sur moto wana pour te malédiction na yo wana esimba. Donc il faut la autorité moko likolo na ye et ezala na cause moko oyo ekopesa nzela na malédiction. Elingi pe koloba ete soki ozali koprimer moto, soki ozali konyokola moto injustement, tango moto wana akolela mabe ekoki koya epai na yo, parce que oppression, exploitation de l'homme par l'homme, violation ya ba droit de l'homme, nzambe alingaka yango ti. Likambo mibale esengeli to simba na oyo etali malédiction ezali ete soki malédiction nanu bo traiter yango te, nanu bo briser yango te, eko continuer koopérer na vie na yo, na vie ya libota to na eloko moko oyo elakela mabe. Donc li koloba ete malédiction ekoki kozala transférée d'une personne à une autre, ekoute pas ba bote comme pa ya bana, ekoute pas ba koko pe ezali kokende de génération en génération. Ndenge bazotalisa biso na Exode 20 verset 5. Donc esengeli po malédiction ici là moko na kat na libota moko oyo azali concerné a tellement pe a bebisa malédiction wana pona kosukisa yango soki te ekozala kaka répétition. Troisième chose esengeli toyeba ezali ete malédiction eza eloko moko oyo eza spirituel et esengeli ko traiter yango to ko buka yango kaka na ba moyen spirituel. Na 1 Corinthiens 10 verset 3 kino verset 5, Bible lobi na biso ete atako tozali kotambola na kati na musuni, ba arme to bibundeli o tozali kobunda ezali ya musuni te, mais ezali ya molimo oyo ekoki même ko renverser ba forteresse. Donc ba forteresse ya ba malédiction ekobuka na kaka soki tozali kosalela ba arme oyo ezali spirituel, parce que malédiction ezali eloko moko oyo ezali spirituel. Esengeli lokola ezali nguya komema likolo na yango pe nguya oyo eleki yango oyo ekoki ko anéantir yango po ete esuka. Likambo mosusu tokoki kosimba po atina na malédiction ezali ete lisumu ezali kopesa nzela na bilakelo mabe po ewumela. Donc les péchés permettent aux malédictions de demeurer. Surtout ceux qui bilakelo mabe wana ezali ke nzambe moto atindi yango na tina na désobéissance eko wumela pe eko continuer kosala tant que lisumu ezali présent na bomoi ya mwana na mwana na moto. Donc tant que moto ko continue ko sala mabe, ko offenser nzambe, ko sala makambo oyo nzambe asepelaka te, ozali ko wumisa babilakelo mabe na katikati na bino, et lisumu wana eza lokola droit, eza lokola pesanteur oyo eza ko bendaka toujours bilakelo mabe likolo na bino.
nde yango Deutéronome 11 verset 28 ezali kotalisa biso lisumu désobéissance epai ya Nzambe yango nde ezali vraiment porte munene po na kotika malédiction na katikati na bino ya mitano toyeba ete ezali nde ba démon milimo mabe nde ba exécutaka pe bakabolaka bilakelo mabe tolobaki eza eloko moko spirituel eza eloko physique te alors soki malédiction ezali na kati na moto to na kati na libota yeba ete eza na démon molimo mabe moko oyo azali ko veiller moi na butu alalaka te alembaka te animbaka te po kaka akokisa bilakelo mabe wana supposé que balobi moto oyo akoki ko bonga te akoki ko simba mbongo te molime mabe wana kozala lokola ombre na yo alanda yo bipai nyonso esika porte ya misolo kozala wana ye aza koveille seke akanga yango mpo kaka likambo moko esalake mbongo wana osimba yango te olingo osala mombongo akosala kaka mpo ke eloko moko esala to marchandise wana ebeba to ezala bloqué quelque part mpo kaka osala faillite donc aza kokengela yo mpo kaka okoka kobima na kati na filet na ye wana te alors bademo bazali wana bazali koveille baza lokola ombre ya moto na moto mpo na koveille aseke elakeli mabe moko ezala soki ezali ke okoki kozwa diplôme te ata oza mayele ata ozotanga akosala kaka sorte que même na dernière minute on se brouiller na professeur pour faire couler yo pour y akokisa oyo batinda ye donc aza pena na ordre de mission et azali ko respecter cahier de charge na ye pour que obima na kati na file wana te et comme sous to ko simba ezali ete moto moko te akoki kolakela ko pambola moto oyo Nzambe alakela mabe pe moto moko te akoki kolakela mabe moto oyo Nzambe apamboli tokoki kotanga yango na Nombre 23 epai wape lobami ete bilakelo mabe koki kosimba te epai ya mwana na Nzambe to pe na Genèse 12:13 epai Nzambe ayebisaki molingami na ye Abraham ete nakopambola oyo opambola yo nakolakela mabe oyo akolakela yo mabe. Donc c'est pour dire que Nzambe nde agiraka ba dossier nyonso oyo ya bilakelo mabe okoki jamais kolakela mwana na Nzambe mabe surtout soki mwana na Nzambe wana atambolaka na kobanga Nzambe et que asi a traita makambo nyonso oyo etali malédiction na kati na libota na ye ata osali ndenge nini simba te tout comme oyo aza na kati ya bilakelo mabe ata bapambole ndenge nini ndenge tokoma na habitude de soyez bénis Nzambe apambola Nzambe akopambola te soki oza na se ya bilakelo mabe lipamboli koleka nango kaka lokola mopepe parce que oyo Nzambe apambola te moto moko akoki kopambola te. Septième chose toyeba ete eza na ba malédiction oyo okoki kozwa inconsciemment donc oyebi na yo te ekoti nango kati na yo kaka na pete. C'est pourquoi il faut veiller. Balakisaki biso ba cause, balakisaki biso ba source. Il faut qu'on veille na ba relation na yo. Moto nyonso azali moto ya kosangana na ete. Moto nyonso azali moto ya kosangisa na ye eloko te. Association yo mbongo to sangisa to kabola eloko boy. To somba saki ya makala to kabola to teka. To sangisa mbongo to sala conteneur. Moto nyonso aza moto ya kosangisa na ete. Mbongo nyonso eza mbongo ya kokotisa na kati ya mbongo na yo te parce que soki aye eza bilakelo mabe d'une façon inconsciente okoeri kabola pe bilakelo mabe wana. Bisika nyonso eza bisika ya kokota te. Eza bisika oyo esi ezala e bonzama na milimo mabe e bonzama na makambo mabe e bonzama na mokila molili soki kaka yo okoti d'une façon ou d'une autre inconsciemment o mi koti si na kati ya donc eza lokola yo moto okei ko luka yango yo moko yango pe eyambi yo elati yo parce que yo moko moto kendeki na kan wana makambo nyonso biloko nyonso eza biloko ya kotala te no bazalaka na ba curiosité moko malsaine ko mona kuna na ndako wana yindi yo faut kende ka kotala o kende ko mona o ba mona ka te ale ndenge pasteur Chiko alobaki yombo e kolata yo ko pakola yo kaka na pete boy
ozo tango ozo kanisa osala eloko te mais esika yo kendaki kokota eloko oyo omonaki eloko oyo otalaki ekoki kosala ete okota na kati na bilakelo mabe. Papa satalisa biso histoire ya mwana oyo amoni kaka livre ya moninga na université na chambre atali yango milimo mabe bakotaki kati na ye akomaki initié na kati na misala ya molili. Esengeli tosala attention na ba fréquentation na biso bisika tozokota toyeba est-ce que sika oyo ekomemelanga ngambo te oyo tozotala oyo tozotanga moto tozosangisa na ye ezala bambongo ezala soki eloko nini il faut koyeba parce que ekoki kolakela yo mabe. Tosala pe attention na ba engagement oyo tozozo ba misusu bazwa ba engagement na se na esengo moko boy na se na kanda moko boy ozoyeba te tango yo ozoko exprimer esengo wana ozolaka ozoloba soki moto oyo ozolobela makambo wana aza na kati na malédiction automatiquement oza kolata yango. Tokeba pe na ba engagement mosusu ezaka même na se ya ndoto. Moi je prie toujours Nzambe même na ndoto nanga nazala consciente que naza ya Nzambe. Hallelujah. Parce que makambo mosusu okomona retrouver devant situation moko ozoyeba te soki nini o signé on dimi o sali nzokande ekotisi yo automatiquement na kati ya malédiction. Donc il faut tout ça la attention. Distraction eza eloko moko ya mabe. Alors lo lengeni to sengeli ko bima na kati na ba malédiction. To tangi na Galate awa eza kaka na nzela na Yesu Kristo. Parce que ye kaka nde alonga bilakelo mabe. Ye kaka nde abuka oyo ezalaki ba chaîne oyo kokai kokanga moto na kati na bilakelo mabe. Tango andimaki kokoma lisumu, tango andimaki kokoma elakelo mabe, tango andimaki kobakama na ekulusu lokola moto oyo alakela mabe po ete oyo nyonso akondima sacrifice na ye asikolama abima na nguya ya malédiction. Na Esaïe 14 verset 17 Bible alobi na biso ete Satana atikaka ba prisonnier na ete soki akangi ye azalaka na fungola oyo esalaka tour moko ya kokanga ya kosala tour ya le contraire ezalaka te. Donc soki asi akangi fungola ebungi esengeli force ya Yesu Masiya po na kofungola. C'est pourquoi ça ne sert à rien soki ososoli que ozana bilakelo mabe to pe libota no ozana bilakelo mabe ça ne sert à rien kokende kosala ba négociation. Satana aliokaka langage ya négociation te diplomatie na monde spirituel ezalaka na ba fete to tikela ba politicien ba sa ba diplomatie d'ailleurs ko te simba répéter parce que mutu moko kaka rula mususu. Alléluia. Donc diplomatie ou ba négociation pona ko bima na malédiction ezalaka te po Satana ayebaka kokanga ayebaka kofungola te. Et puis na monde wana les loups ne se mangent pas. Soki ndoki akangi yo ndoki alakeli yo mabe kokanisa te ke nganga kofungola baza bato en même camp bazo gérer yo bien pour que obima na kana bango te. Donc ako trahir moninga te. Il y a que les enfants de Dieu qui se trahissent. Mais na monde wana ba se trahissaka te. Bayebi ko zaka prisonnier ya ndoki nganga kofungola te. Bayebi ko zaka prisonnier ya magicien marabout kofungola te. Bakosala au moins baje mais bakofungola te parce que il faut ozala kaka na kana bango, ils ne peuvent pas se trahir. Donc esengeli kaka oyeba nzela ya kobima ezaka kaka moko. Jésus Christ nde azana fungola o eza passe partout. Et fungola ka ba porte nyos. Eza ya bilakelo mabe, eza la ya kufa, eza ya malade, ye kaka nde ayebi ko fungola. Et soki ya fungoli mota ko kanga lisusu azalite. Alléluia. C'est pourquoi esengeli o sosola yango. Ye kaka nde azali solution. Alors pona ko zwape solution wana Nzambe asi asali par na ye apesi Yesu Masiya Yesu pe asala par na ye asi atie lipamboli na disposition na biso mais biso pe esengeli tosala par na biso et tokosala par wana en exécutant 7 pas na résumé on a 7 pas
oyo esengeli na biso tosala po tobima na bilakelo mabe. Pa ya liboso ezali prise de conscience. Esengeli ososola. Esengeli ozala conscient ou consciente que oza na problème ya malédiction. Parce que tu ne peux pas changer ce que tu tolères. Tu ne peux pas koluka solution eloko oyo omesana nango ondimi yango osaccommoder na yango o se résigner et pas na biso ezalaka kaka bongo okobima na malédiction wana te. Esengeli ozala consciente pe otomboka olobaka en tout cas situation oyo ezali anormal esengeli na bima na kati na yango. Tant que okobanda ko sepela, tant que okomona que tu peux encore continuer en tout cas ata yeso asasala na ye nyonso bénédiction ekoya likoyo na yote. Il faut kaka ozala consciente. Batali si biso ba cause, batali si biso ba symptôme. Esengelo sosola ete tango ozali komona symptôme wana na kati na yo, to na kati na libota na yo, ce qui est ça ne va pas, oluka solution na yango. Batali si biso pe ba cause, bankambo oyo esfungola ka porte. Soki aussi osala likambo moko parmi makambo nyonso oyo toyeba o batangi si biso awa ke fungola ka porte ya malédiction, aussi osala yango moko to mibale na yango. Ata soki malédiction wana ezomona na te, ata soki bilembo zobika yango te, mais yeba que par rapport na acte wana yo pozaki libabe si ebandi kosala déjà na kati na bomoi na yo. Esengeli koyeba ete ezana mababe mususu oyo ebimaka na retard. Soki ebimi na tour na yo te ekobima na ba génération future. Il y a pas très longtemps bateyaki biso awa exemple ya Esaú. Esaú azalaki maudit, mais apparemment abandaki komona na lokola moto oyo azali prospère. Esengeli tosala très attention bilakelo mabe ezali na source na yango bilakelo mabe ekotaka et soki yo ozali distrait, soki olingi kososola yango te bilakelo mabe wana ekowumela na kati na bomoi na yo. Deuxième pas oyo esengeli na biso ko sala ezali ko identifier ba cause à partir ya ba manifestation oyo tozali komona. Parce que mabe il faut ko pikola yango na racine na yango. Tokoki ko kata te kaka bakasa, tokoki ko kata te kaka ba branche, tokoki ko kata te kaka tronc parce que racine wana ekosala ke ebota lisusu. Alors pendant ko kata à la racine, il faut koyeba eloko nini yango oyo ekotisa bino na kati na malédiction wana. Il faut koyeba est-ce que ça héritage familial pour oyeba ndenge ya ko traiter yango. To pe ezali mabe personnel, effet personnel oyo moko salaki nde ekotisi yo na kati na malédiction wana. Tant que okoyeba racine na oyo mema yo na mabete, oyeba pete ndenge nini ya kobima. Ata osali ba prière. Ba prière eko sala na yango te po racine wana eko ba prière ko même ko sala ba calmant. Mais tant que source wana ezali eko continuer ko bimisa mabe. Esengeli toyeba bien aimé ete to outil moko na biso a outil na au moins deux familles différentes. Famille à papa, famille à maman. Et à papa pe ezala bo papa bo maman na. Donc to outil na ba famille ebele. Et oyo salema na famille toyebi yango te. Ezala ba famille oyo basi ba kaba bango na satana. Ezala ba famille oyo basi ba teka. Ezala ba famille oyo basi ba sala makambo ebele bele. Apôtre Pierre azoloba na mukanda ya 1 Pierre 1:18 était eza to hérita la vaine manière de vivre oyo ba boti na biso batikela biso. Alors ba vaine manière wana ekoki kozala ba malédiction oyo biso to hérita. Et apôtre Paul na Colossiens 2 verset 14 azoloba na tina na l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Donc ezana ba acte ya condamnation à la malédiction na niveau ya ba famille oyo ezali ko subsister oyo ezali ko condamner biso ata kutu soki toyebi yango te mais ezali na yango esengeli toyeba ko bimisa yango toyeba tina na yango po toyeba ko combattre yango soki te e ko continuer ko exister.
Parce que malédiction, tant que va traiter en côté, et qu'on silaté, et qu'on continue comme ça, comme malheur, série malheur, frustration, instabilité, sécheresse, et qu'on continue génération en génération jusqu'à ce qu'on va mettre ça, on va mettre fin à ça. Donc, parce que tu ne connais pas que ça n'existe pas. Aux en a indifférent, aux en a insouciant, aux en négligé. Ce n'est pas parce que ça n'existe pas, ça existe. Même si toi tu ignores. Alléluia. Il Seigneur oyeba. To solo la kasi. Si tu bino bana kisasa, ba oyo ba kola na kisasa. Ba linga koyeba makambo mboka te, po nyonso ya mboka ezalaka kindoki. Kindoki wande yango ezo konza yo. Esengeli oyeba po osukisa misala wana. Alléluia. Ba oyo nyonso bazalaka indifférent. Ba oyo nyonso bazalaka insouciant. Ba oyo nyonso bazalaka négligent. Satan a sepelaka na bino. Alléluia. Pour permettre, temps à opérer avec quiétude. Parce que toi tu l'ignores. C'est que toi tu ignores. Et que le diable sait. Et que le diable utilise. Il y a un qui va détruire. Alléluia. Donc, on a indifférent. Je suis né dans le Seigneur. Tu es né dans le Seigneur, mais mon système n'est pas né dans le Seigneur. Ça va continuer à affecter ta vie. C'est comme au lali na yo profondément, ngungia ye asuyo. Ngungia tiki microbe oyo et même malaria. Kolobate que passe au lamu qui na la qui profondément, oyo ka ki piqûre ngungite que malaria ko zoyote. Na tango nango ko se manifester. Les andenge mokona bilaki lo mabe. Ata soki oyebi yango te, yeba ke piqûre soki c'est koti, malaria ko sala kaka tôt ou tard. Alors, esengeli ko luka ko yeba. Curiosité ya kitoko nde yango. Otuna. Tango na mwa ba paka bazana kata libota. Tango na batu oyo ba yebi makambo mboka na bino bazali tout tuna bango. Ba yebi sayo totem ya famille na bino ezani. Parce que hôtel nyonso ezali représenté na prêtre, ezali représenté na divinité. Et ce qui totem wana ezana na famille na bino, c'est que ezana eloko moko ezo sala na kati na famille. Et sengeli koyeba, ezana famille ya papa, famille ya maman, même bipai obalela. Oyeba ba nzambe nini ba koko na yo ba sambelaki. Oyeba hôtel na bango eza wapi. Oyeba ba interdit na bango eza nini. Oyeba punition nini ba réserver na moto oyo abuka ba interdit. Parce que biloko wana nyonso ezola kisake ezana mo loko moko ya molili quelque part. Alléluia. Ceux qui basent na puissance, aux la famille moko bazaka puissant, aux la famille moko bazaka kaka ba konzi, aux la famille moko bazaka kaka na succès na domaine moko songolo. Luka oyeba ti na succès wana, c'est pas pour rien. Échange moko esalema quelque part. Alléluia. Ceux qui ezali pamboli en zambete, ezali pamboli ya moyini. Donc ezali la ke le mabe. Il y a toujours quelque chose oyo ezo soutenir nguya et loko ni ne protégeaka. Bamso non noko wana koko wana yende asimba famille na nguya nini. Tango asimba famille azo batela. Et loko nini ateka en échange. Et loko nini apakola batu ya famille wana. Bamiso sokoyoka pa na biso famille na biso tokoko kufa na accidenté, tokoko kufa na masasité, tokoko kufa na maïté. Nyoka koko so biso te, c'est bien. Nous sommes les malamu. Mais le col les a bongo, vous avez un avantage wana. Qu'est-ce qu'on a donné en échange? Alléluia. Il y a quelque chose oyo ezali en échange et sengeli o luka koyeba yango sinon te oko wumela kaka na kati na likambo wana. Nguya oyo esaka na famille na bino faut koyeba est-ce que ça kindoki, est-ce que ça ba kisi, est-ce que ça eloko moko un objet traditionnel, est-ce que ça pouvoir moko occulte. Il faut ko luka koyeba parce que soki kaka oyebi nde koyeba ndenge nini ya kotinda masasi ya kotinda ba flèche ya nzambe pour détruire yango. Et sengeli oyeba ba signe to ba marque oyo eza spécifique na libota na bino ezala visible ou invisible. Ba famille sur mona o biso to bota makaka na elembo moko boy. Elembo wana eyo laksani. Alléluia. Elembo oyo yuko zala signe mobimba hôtel mobimba oyo ezali ko contrôler bino. Alléluia. Il faut que luka koyeba ba marque ba signe ba contrat oyo esalema na kati na libota na bino po ete oyeba ndenge nini ya ko détruire yango.
tant que okoyeba te ekozala pasi po obundisa yango ekozala pasi po odétruire yango ekozala lokola yo moto ozobeta ba flèche to ozobeta basasi dans le vide et okozwa elonga te okozwa délivrance soki moke te. Il faut koyeba eloko oyo ezopesa droit légal na malédiction na kosala po o détruire yango à partir ya racine. Troisième pas ya kosala ezali ya kondima pe ko reconnaître que Jésus-Christ seul est capable et la personne ayant droit ya kokangola yo ya kosomba yo ya ko racheter yo na nguya nyonso ya malédiction parce que ye kakande akokaki kolonga nguya ya malédiction ya mibeko. Totanga na Colossiens 2:15 pe Galates 3:14 à 15 oyo touti kotanga. Na 2 Corinthiens 5 verset 21 Bible alobi na biso ete Yesu Kristo amikomisaki lisumu. Yesu Kristo amikomisaki bila elakelo mabe po ete na nzela na ye ba oyo nyonso bakondimela ye bazwa bomoi bazwa lipamboli bakota na kati na lipamboli ya Nzambe bongo bazala batu oyo bakobika bakoexperimenter ngolu ya Nzambe. Bien-aimé, tozali kozwa bénédiction dans nzela Yesu Christ par procuration. To biso tende to koka kolonga etumbu to mibeko parce que Bible alobi na biso totanga na chapitre to tanga Galates 3 na verset 10. Oyo nyonso azotamba na se ya mibeko ayeba ke azana se elakelo mabe parce que akoki jamais kotosa mibeko nyonso. Moko na biso ta koyi kotosa mibeko nyonso eza kaka na nzela ya procuration ya Yesu Kristo nde to koyi kozwa elonga likolo ya mibeko. C'est comme quelqu'un qui n'a jamais travaillé ozana yo saka na musala na société wana te mais ndeko na yo a signé procuration alobi kende kozwa salaire. Bakopesa yo salaire pas parce que yo travaillaki na société wana mais parce que oyo na procuration ya moto oyo asalaki oyo azana droit ya salaire. C'est la même chose avec Jésus-Christ. Na oyo ezali ko sikola mananzela na bilakelo mabe esengeli o reconnaître Yesu Christ na bomo na yo esengeli pe on dima ke oyo asali yango de sikoli yo pe o benga ye aya ko secourir yo parce que c'est par son obéissance que biso tozui droit na kati ya lipamboli wana okoki ko bunda te yo moko po ozwa lipamboli okolonga soki mukete c'est par Jésus-Christ parce que na verset 14 ou 13 autres temps, c'est en Jésus-Christ, par l'union en Christ, que tu as kozwa bénédiction wana poto longona kati na bilakelo mabe. Soki ozali na union na bomoko na esute. Soki Yesu ayebi yote, soki Yesu aza kati na yote, ata o réciter ba prière ndenge to kosala tout à l'heure et ko simba yote. Il faut assurer que tu as une connexion avec Jésus-Christ et que procuration wana Jésus a pesi au présenter yango pour que oyeba kozwa lipamboli oyeba kosikola kozwa bosikola mi eza pona yo eza la po na libota na yo. Bien-aimé, tolobaki elakelo mabe eza nguya oyo ezo sala ke nyonso yo kosala et bongate ma bekaka ezala na nzela na yo. Alors oyo azana nguya ya kobuka bila ke mabwana ezaka ka Yesu Kristo. Donc Yesu azala lokola tonga yo singa kati na ye okokota bisika nyonso po o arracher bénédiction po o restaurer libota na yo po o sikola libota na yo makasi na yo ekouta kaka soki okangami na Yesu. Mais soki ozana Yesu te eza musala ya pamba. Et cinquième chose, ou bien cinquième pas, Yakosala, il faut s'engager dans les combats spirituels. Ezali kambo ya bitumba. Satana a relâchaka ba prisonnier na été. Et ceux qui akangi te po asakana mais akangi parce que est commis droit na ye. Et okoya ko botola ye yango na pétété. Même Yesu alobaki soki olingo botola eloko na ndako ya homme fort
il faut d'abord lier, il faut maîtriser pour au kota au bimisa oyayo. Mais ceux qui ont maîtrisé étaient au kokokate. Alors pendant qu'on maîtriser, pendant qu'on lier, il faut s'engager na kati na bitumba et bitumba wana eza ya nzoto te eza ya molimo. Parce que toloba ki bilaka mabe eza eloko moko eza spirituel et toko bunde toko récupérer ngokaka na oyo ezali spirituel. Donc on doit s'engager dans le combat spirituel et sengeli ko sala prière d'autorité. Prière d'autorité o etindaka ete to lier, to briser, to renverser, to détruire, peut to déclarer nul et caduc. Oyo nyoso elobama, oyo nyoso salema, oyo nyoso elatanzo tope ememaka mabe na katikati na biso. Esengeli to détruire, to bebisa, to tumba, to zikisa. Oyo nyoso ezali ba symbole, oyo nyoso ezali ba signe, oyo nyoso ezali je sais pas ba hôtel, oyo nyoso epesaka droit na malédiction ko sala esengeli to bebisa yango. To be la moto, to be la makila la yesu, to zo ba arme nyos, ezali loba ya nzambe, mupanga tout esengeli to kota penza na kati na bitumba parce que ezali kambo ya jeté, ezali kambo vraiment ya sérieux, force contre force, il faut olaksa ke oyaza ngamono azala makasi pour que oyeba ko bimisa libota na yo. Esengeli pe ko bebisa ordre de mission. Oyo démon wana azanango oya tambola kapona ko kisa malédiction o botole yango o pasola yango o annuler yango ndenge elobama ke Yesu annula acte nyonso oyo ezali ko condamner biso o annuler yango o révoquer ye pe plus jamais azwa musala na kati na vie na yo na kati na libota na yo po abanda ko landa yo na ko kokisa ka ba malédiction esengeli o kotise na chômage moko sans fin jusqu'à ce que Yesu ya kokuta ye azalaka chose na musala te. Amen. Alors o détruit pe ba Jean nyoso oyo ba kotisa malédiction na kati na libota. Ceux qui aussi o reconnaître bango, ceux qui aussi o identifier bango, o bandi sikara ko tinda ba flèche. Bien aimé na place on a lingara moto na moto azala responsable. Ya vie na ye pe ya libota na ye. Parce que deux fois, tu as la prière net car ba perroquet. Tant que pasteur a zotinda prière, ah loba we na kongo na Yesu sala boy, na kongo na Yesu nazali ko tinda moto, na hôtel satanique songol. Yo poso répéter. Oso répéter par rapport à quoi? Moi je dis toujours, il faut ozalaka toujours présente à l'esprit. Oh yeza situation na yo. Parce que modérateur ou bien pasteur a zotinda prière, a zotinda d'une façon générale. Yo, il faut s'approprier na maloba wana, o contextualiser yango par rapport à la situation na yo, par rapport à la situation il y a du bota na yo. Parce que oyo yo zo bika, ce n'est pas ce que tout le monde vit. Alléluia. Ce qui besoin de tunguya ya maladie. Peut-être que maladie na bino est chronique, et ça répétition et di marakicité. Il y a mususu peut-être maladie wana za ko boakela. Donc c'est différent. Yo oyo yebi situation na yo komisa lo sambo wana orienté yango na direction oyo ya yo. Alléluia. Esengeli pe na ko annuler ba maloba nyonso ezalaki prononcé contre yo. Esengeli ko longola ba signe ba marque nyonso oyo ba tia bino pour que ba identifiaka bino pona ba malédiction na sala faut ko longola yango. Bible na biso molimo mo santo atiaka biso caché. Longola ba caché nyonso wana ya malédiction, o tiande caché ya Yesu Masia caché ya molimo santo. Yango kaka nde etambola na yo pona kotalisa ke ozali susu na kan wana ti. Et la 6e position esengeli ko remplacer. Parce que vide ezalaka te na monde spirituel. Et sika o pikoli il faut lona. O pikoli ya mabe o loni ya kitoko. O déclasser ya mabe o remplacer ya kitoko. O kati o ya mabe o koni o ya kitoko. O buki o ya mabe o telemisi o ya kitoko. Donc toujours o remplacer par rapport à oyo ezalaki ba manifestation, oyo ezalaki ba malédiction na bino. Ce que ezalaki na nzela ya malade, ce que pikoli malade remplacer automatiquement santé. Ce que ezalaki lié par exemple à un problème ya mambongo, ce que pikoli bobola remplacer automatiquement la prospérité. Ce que longoli par exemple stérilité sécheresse remplacer on a fécondité. Donc on tika vide te.
yo moto ko remplacer parce que yonde ozali oyo otelemi na tina na libota na yo ba domaine nyos oyo ezalaki touché par la malédiction ozo sala contraire na yango donc ozo ko remplacer oyo ya kitoko tango wana opikoli ba oyo ya mabe. Et na 7e position esengeli kotonda nzambe pona intervention na ye na tina na libération na bino na kombo na Yesu Masihi. Parce que la Bible na biso na Colossiens 1:9 que nous avons tout pleinement en Jésus-Christ. Prière nyonso tokosala na kombo na Yesu Christ, na autorité na Yesu Christ. Ye oyo azali na nguya na lola pe na se, ye oyo epesamela ye nguya na likolo na nyonso, ye oyo azali na kombo eleki ba kombo nyonso liboso ya kombo na ye bambolongo nyonso efukamaka, ye oyo azali na fungola afungolaka mapamboli ebima na kati ekota na kati na bino bombilakeli mabe ekende mosika na bino, ye oyo asala bolamu esengeli kotonda ye parce que ayokaka mabondeli ba ordre nyonso ozopesa na kombo na ye. Soki aussi olandisami osali yango na lolenge oyo esengeli bien-aimé okoyeba na kolonga. Eza na étape moko, 4e étape je crois na sotaki yango, c'est l'étape ya repentance. Donc après avoir fait l'identification esengeli maintenant pour reconnaître Jésus, et après avoir reconnu il faut que ça la repentance. Ce qui est mabe oyo moko salaki senga bolimbisi, parce qu'il y a que la repentance ndé ko zongi sayo na bonne grâce ya Nzambe. Il y a que la repentance oyo ko longola oyo so mabe likolo na yo. Tu fais la repentance pour na yo moko au sali pe repentance par identification pour na oyo et salemaki na kati libota na yo oyo ezali ko continuer ko sala o reconnaître que ezalaki mabe o renoncer na yango o annuler ba droit nyonso wana o détruire ba contrat wana pe o senga mawana Nzambe likolo na yo makila na Yesu esukola yo na nyonso. Et na 5e position de o s'engager maintenant na combat tango wana aussi otie vie na yo en ordre pe aussi otie famille na yo na disposition ya Nzambe. Et 6e au sali ba remplacement au proclamer au nyonso ya nouveau régime. Et na 7e position de okotonda Nzambe oyo asaleli yo bolamu. Amen. Eza tango ya combat nakanisi moko na moko ayebi situation na ye, parce que dès ebandeli nakanisi mote ya lobaki na biso ete ezande examen tozosa tozokota na labo tozokota na scanner et moto na moto aza ko localiser pe ko identifier oyo eza problème na ye oyo eza bilakelo mabe ya ye to ya libota na ye. Et tango si ko identifier ekomi sika tango ya ko bebisa yango tango ya ko longola yango likolo na bino. Tika Nzambe apambola liloba na ye. Amen, amen. Gumba mutuna yo banda kotonda Nzambe pesa Nzambe merci pona liloba pourquoi na lelo bondela pesa Nzambe merci ye mutu alobeli yo na pourquoi na lelo. Ana posa ya kokangola yo, ana posa ya kokangola nga. Bana ye na pesi yo merci po esengo na nga eza ya koyeba ete kokanga mekoki koya nango, kasi kosikolama eza possible. Batangeli biso bayobi na biso na Biblia kosikolama eza possible na nzela ya Yesu Kristo. Yahweh topesi yo merci na pokwa na lelo o esengo na biso ezali ya koyeba ete atako bilakeli mabe ekota na nzela nini, atako ekota na bakoze nini,
esengo na biso ezali ya koyeba ete eza na mutu oyo babengi Yesu Kristo oyo aza na makoki ya kosilisa nguya ya bilakeli mabe. Yango wana pokwa na lelo tolobi merci Jésus. Merci pour cette parole encourageante. Cette parole qui ramène encore l'espoir dans nos cœurs et dans nos vies. Nous te disons merci Jésus. Nous te disons merci Jésus. Merci Papa pour ton amour. Tozobondela Mama Lobina Biso quand on résumer cette vérité sur la malédiction. Alobi ete l'isum ne salaka ete malédiction et oumela. Donc c'est comme qui dirait malédiction koki kokene nango noki soki lisumu ezate. Mais kasi bisika lisumu ezali lisika lisumu eumeli malédiction pe ekoumela. Yango na pokwa na lelo ozozonga kati na yo oye bibi na yo malamu oyebi libota na yo malamu oyebi bomoi na yo malamu mabe nini lisumu nini yango oyo kangama nango ezala yo moko lisumu nini yango oyo eza ya famille na bino oyo kangama na libota kasi na pokwa na lelo nalingi osenga mawa na Nzambe loba na Nzambe papa limbisanga pona likambo oyo limbisa libota nanga pona likambo oyo yango esali te biso toumela na makambo oyo oyo lelisaka biso oyo esilisaka biso mayele oyo esilisaka biso valeur. Bien aimé, bondela bondela senga na Nzambe loba na ye papa limbisanga loba na ye liboso na yo banda koyebisa ye sopa motema na yo. Jésus-Christ est prêt à nous libérer de toute puissance de malédiction. Cependant, on nous dit que le péché permet à la malédiction de demeurer. Senga mawana Nzambe lobana ya papa limbisanga alimbisa masumu uti na bakoko na yo na baboti oyo telema oyo eza héréditaire. Yawe na pokwa na lelo na ye liboso na yo nayebi te nini yango oyo ekangama na biso. Bondela bien aimé.
Bien-aimé, nayebi te nini yango ezali kosala ete masumu continue. Bayebisi biso, lorsque la malédiction n'est pas bien traitée, brisée, elle va continuer à agir. Kasi bayebisi biso, pour malédiction ekota, esengeli cause ezala. Nayebi te nini yango yo sala, nini yango molonga lina yo asala, nini yango bakoko na yo basala, nini yango baboti na yo basala, oyo sala ete malédiction ekota. Est-ce que boiba biloko abatu? Est-ce que bobola batu? Nini yango bosala epesa nzela na malédiction ekota. Peut-être oki osi obosani yango, kasi na pokwa na lelo ozokende koloba soki eza na likambo baboti na nga basala, soki eza na likambo bakoko na nga basala, soki eza na likambo bandeko na nga basala, soki eza na likambo molongali na nga asala, soki eza na likambo nga moko na sala, soki eza na likambo bana na nga basala, ekotisa malédiction na libota na biso, na ndaku na biso, na bomoi na biso, na pokwa na lelo nazokende koboya makambo wana na kabwani na yango na kombo na Yesu Kristo. Obeta maboko bondela banda koloba ete soki eza na makambo oyo bakoko basala, oyo baboti basala, oyo molongali na yo asala, oyo yo moko asala, loba ete na kabwani na yango eske bosopa bazemi yango batu babotaka lisusu te. Boyiba mibali ya batu balakela bino mabe baloba bokobalaka jamais. Boyiba basi ya batu balokela bino mabe baloba bokobalaka jamais. Yawe nayebi te bakoko na nga basala nini, nayebi te baboti na nga basala nini, nayebi te bandeko na nga molongali na nga tonga moko bana na nga likambo nini tosala epesa nzela na moyini satana po akota na bomoi na biso na botutu na ye ekontinue kosala kino lelo na pokwa na lelo nazali kokabwana na oyo nyonso ya mabe esalama epesa moyini nzela ya kolakela biso mabe mpe kowumisa mabe na ye na bomoi na biso na kabwani na yango na pokwa na lelo. Soki ezali na bato basopa bazemi, na bato bayiba mibali ya bato, basi ya bato, soki eza na bato basala ete mususu baperdre misala na bango na libota na nga, yango esala ete misala ekoma difficile na libota na nga, esala ete mabala ekoma difficile na libota na nga, esala ete misala ekoma difficile na libota na nga. Na pokwa na lelo nazali koboya yango, nazali kokabwana na yango, nazali koboya yango, nazali kokabwana na yango na kombo na Yesu Kristo, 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 na kombo na Yesu Kristo. Oh, na boy yango au nom de Jésus-Christ. Yahweh, na boy yango ma cause nyonso oyo ezali ko provoquer malédiction, nazali kokende koboya yango ekokabwana na yango na pokwa na lelo, na pokwa na lelo, na kombo na Yesu Kristo, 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 na kombo na Yesu Kristo.